grand programme Otobengi, la voie de surnaturel. La voie de surnaturel est un programme monene où est pambola kambato et pambola kamabota. Où est tokoki koyoka nyons, tokoki ko simba nyons, tokoki ko zwa nyonso. Mais où est leki eza nzambe. Nzambe wana tango lobaka makambo minene esalamaka yango tobengaka yango la voie de surnaturel. Yango to souhaité bino la bienvenue tikete sika oyo zolanda biso nzambe apambola yo. Lelo na programme na biso to yambi basali ya nzambe mibale bauti musika tozaya ko pambolama pe bino bato bozolanda biso bozaya ko pambolama. Mais boyei na bango ezolakisa te sangwa monene ezali ebongisami mpo na biso. Yango wana sans tarder, sans tolekisa tango tolingi nanu toyeba bango bango moko bako se présenter yambo tokota na mama ya likambo oyo ememi bango nesika oyo. Na bandina na loboko na ngai ya mobali mbote papa mbote bandeko bazotala biso balingi bayeba oyo papa azali. Ok, merci beaucoup. Nazali Janvier Nseka, le messager de la bonne nouvelle. Oyo avandi na mboka ya Matadi na Congo central, la République démocratique du Congo. Merci papa tikaite nzambe azwa lokumo pe toleki na loboko ya mwasi. Tomoni papa ezamba liboso te oleka na émission na biso la voix de surnaturel. Mais ba oyo bazokotala balingi lisusu bayeba yo lisusu. Soki papa koki pe ko se présenter. Shalom balandi nyonso ya mission toyoka kanzambe la voix surnaturelle. Ngai nazali le révérend ningi tobenga maka ambassadeur Paulo Kazinga. Nazali conférencier international, naza écrivain, nazali adorateur. Voilà, tozana kati ya mboka ya Angola, nazali fondateur ya ministère international montagne de la connaissance. Merci papa. Kati ya Luanda. Tikete nzamba zo lokuma na mone to bosenya loko moko lobaki mukolo to yambaki yo tape coach. Wana lobi yango te. Ça fait partie na hoto lobi keto eza ebele e makambo tokolo botoza mais nangolo ya nzambe to se présenter na ndenge wana kola pambola bandeko nyonso ba Holanda biso. Merci bandeko na ndimiete to comprendre pe to yebi susu malamu bandeko ba papa to yambi na esika oyo mais koya na bango eza kaka te baye kofanda mais baye na sango yango to yingi to yeba na no sango nini papa Janvier Nseka révérend nazo rappeler biso bino bato bozolanda biso toza na Luanda mais papa uti Matadi akati si frontière yango to ngito yebe eloko nini ememeli papa awa na kati ya Luanda pe na plateau na biso ya PKM na émission na biso to bengi la voix de surnaturel. Ok, merci beaucoup papa. Tozoyebisa na balandi nyonso présence na biso na Luanda ezalaki pona objectif mibale ya liboso kokota na contact na conférencier international ambassadeur Paul Kazinga pona milulu minene otoza nango na mboka ya Matadi na date ya le 1er kino le 8 juin 2025. Donc toye awa pona ko annoncer na basali nyonso ya nzambe pe bana nyonso ya nzambe o baza na ville ya Matadi pe nzinga que le 1er kino le 8 eza na événement monene événement mibale conférence ya basali na nzambe et puis convention pour na peuple de Dieu nyonso ya ville ya Matadi. Merci bandeko boyoki bino moko eza na événement monene ezali organisé na Matadi ba préparatif esi bandi événement wane kozala du 1er au 8 juin papa. OK. Donc le mois prochain du 1er au 8 juin une grande conférence et isangani na convention. Mais papa conférence convention ekozala ndenge ni nyonso mibale na mbala moko eza organisé na lolenge ni. OK. Toujours banda na période de Pentecôte le 1er kino le 8 toza na ba 6 ya soir et kobanda 16h30 kino 19h30 voilà na pourquoi mais conférence ezobanda mardi à le 3 kino vendredi
il y a les 6 de 8h à 12h30. On a toute sa conférence pour basali nyonso ya nzambe. Na tongo et na pokwa et ça pour un peuple dédié nyonso de toute na convention na pokwa. Bande ko to comprendre que tous na deux phases. Il y a tongo pour na basali ya nzambe pe ya pokwa pour na bana nzambe nyonso. Ezaka pour na église ya oyo papa zo diriger to pour na batu nyonso. Ok, ça pour na accord de Christ nyonso ya province ya Congo central et précisément ba obazana matadi na bamboko eza pembeni kinzamvwete ba soyo village batu nyonso baza pembeni wana eza penza ko concerner bango. Merci papa. Tolinga to yeba pe thème nango eza nini? Po batu ba yeba déjà ba yebe loko ni to kende ko zwa kuna. Po to yoka ba conférence mais to yeba oyo particularité nango eza nini? Puisque ba conférence ezalaka ebele awana na matadi pe ezalaka ebele. Oyo siko particularité nango ezali penza nini? OK. Particularité nango eza par rapport ya thème na biso. Thème eza le relèvement de l'église. Donc toujours na fardeau oyo tolingi to partager na basali na nzambe que église esengeli ezala na place nango oyo nzamba azozela yango ezala yango tolingaki ko apporter un plus na basali nyonso ya nzambe oyo bazali kosalela nzambe na moisson na ye toyeba ndenge nini tokoki kosala mpona koreleve église na bisika nango ya nkembo oyo nzambe azozelela. Bande ko bino moko bolandi thème na biso to thème ya conférence oyo ezali le relèvement de l'église. Relèvement ngolo banini papa pona ba o nyonso bazolanda ba comprendre po ba msuba comprendre penda malamu te relèvement. Église eza ko fanda il faut bola musa yango ko zongisa eloko na esika oyo yango ezalaki. Ko zongisa église to zongisa église ezonga na ba valeur nango ezonga na considération nango na kati na mboka parce que église esengeli ezala lumière na kati na mboka. Mais tout le monde qui vit la réalité, moi, mingi, Dieu nous a mis à cœur. Il y a comme un thème oyo pour nakoluka le voisin moyen dans zela iloba na nzambe comme kempe ko zongi sa église na esika nango oyo esengeli ezala. Merci révérend Janvier. C'est kabino batboye sikoyo eza bongo révérend Janvier Tseka azali bongo mosali ya nzambe na mboka matadi na RDC. Azali ko organiser une grande conférence où ko banda le 1er au 8 juin. Mais motuna moko matinga lisu na moteo. Tozali na deux phases. Conférence na tongo pe convention na pokwa. Est-ce que nyonso mibale wana ezaka ka thème moko wana relèvement de l'église to na pokwa toza na thème mosusu? OK. Nyonso eza na vision ya relèvement. Mais le ko les semaine ya Pentecôte. Donc na pokwa toko naviguer beaucoup plus dans le sens de la Pentecôte, dans le sens du Saint-Esprit, parce que l'église est née le jour de la Pentecôte. Et nous allons célébrer la naissance de l'église et vivre la puissance de Dieu. Oyeko sala ete nanzela ya basizu wana ba faiseur ya exploit ba botama pe ba kende bisika nyonso pona kotombola kombo na Yesu Kristo. Nzamba zo lokumo. Toyebi date déjà eza le 1er au 8 juin. Et bongo esika. Et kozala esika nini? OK, Milulu est organisé na temple ya Église Mission Évangélique Mont des Oliviers en sigle MEMO oyo ezwami na commune ya Nzanza na avenue La Colline numéro 4. Toza na ex-bar Las Vegas bisika binzamba sala biso ngolu tozwa esika ya kokumba melaka nzambe. Donc milulu nyonso na conférence na convention ekoleka na temple ya église Memo. Bandeko balandi naza sûr que bolandi malamo esika milulu oyo ekosalama. Bongo pasteur Motei ekozalaka yo moko muto koteya to batei mususu bazali. OK, merci beaucoup. Tozana batei et invité na biso de marque yé otozali na plateau. Conférencier international, ambassadeur Paul Kazinga, Yendaza
motei na biso principal ya convention pe na conférence. Mais hormis ye toza na batei mosusu na kati na ville ya Matadi oyo baza aussi na grâce ya Nzambe ndakisa révérend Koko Mapuata ya église La Louange, révérend Martin Béni ya église Cité Bethel, et puis révérend apôtre Exaucé El Zanga ya église La Restauration. Bana Nzambe toza déjà ya kopambola mais si kozali mwana Matadi pe ya ba Congo mobimba Congo central ndenge bobengaka kuna Congo central parce que par rapport à la conférence tozo benga basali na Nzambe de Kazangulu à Mwanda. Voilà. C'est-à-dire dans chaque ville, dans chaque centre tozo bengisa deux pasteurs na Kazangulu, moko na Songololo, na Kisantu, na Mbanzangungu, na Lukala, na Kimpese, na Songololo, na Boma, na Kinzamvwete, na Sekebanza, na Tchela, kilo na Mwanda. Donc, esa conférence moko provinciale. C'est-à-dire que caractère moko provincial pour notre lingi toi limé fait eux comme dans la Matadi relèvement église et c'est la province nyonso ya Congo central. Nzambe apambola yo papa pour na vision oyo tozomona déjà ndenge moto ekopela penza makasi po église ezala relevé. Mais na loboko nanga mwasi bandeko balandi tolobaki tozape na mosala Nzambe monene asi se présentaki eza papa na biso ambassadeur Kazinga Paul oyo azalaka wana Luanda me ba yeko zoye po akende kuna yango tongi topesa ye maloba papa olobi na nini na oyo nyonso papa uti koloba po ete yo ozali bongo principal ya conférence oyo. Merci beaucoup bandeko ya province ya Congo central topesi bino mbote basala Nzambe révérend Béni Martin papa Koko na batinyo stokoza na bango eloko monene na kati ya événement oyo ngana kokoloba comme prédicateur ya évangile que tout se préparer pour des surprises ya Nzambe kosala biso bolamu na lingaka koloba ke Bible lobi les justes tombent cette fois mais il se relèvera toujours. Na lingai ke batu bayeba ke le tomber n'est pas un problème. Amen. Mais relever c'est ça la solution. Alléluia. Tondimeli Nzambe même si nini kwisa yo nini memi église et comme ma place est commis parce qu'il n'y a pas le relèvement de l'église, il n'y a pas de ministre relevé. Parce que biso bato wana mandat il y a qu'on relever l'église. Ceux qui bateau ba comme même relèvement bango moko baza tomber. C'est-à-dire toza na démission na kati ya activité oyo relever les hommes de Dieu qui sont tombés pour relever l'église. Amen. Tondimeli Nzambe ke non seulement tokoya na prédication mais la grâce qui accompagne la prédication ou le message pour na côté le message église. C'est encore possible de konanga ozolandanga que l'église de Christ locale parce que l'église des gens a besoin de relèvement, ce n'est pas l'église corps, c'est l'église locale. Parce que l'église corps est à Kokoyate. Elle est toujours debout depuis l'éternité jusque là. Mais il faut tout traiter. Alors, tondimeli Nzambe ke na semaine to kozala wana pendant 5 jours, 4 jours et kozala ba jour d'affectation. Les enfants me disent to sengi na basala Nzambe ba ya na appétit, ba ya na un cœur oza assoiffé de quelque chose. Que semaine wana eza la semaine moko prophétique. Eza la semaine moko ke ba ange ya likolo ba kozala permanent. Ngolu ya Nzambe kozala permanent pona kwa accompagner biso entre biso na biso Nzamba sunga biso pona ko traiter likambo etali à église. Alors na après-midi ce sera des jours de célébration. Merci. Les jours de célébration pour tout le peuple et nous demandons que le peuple de Dieu se prépare pour des jours de délivrance, de guérison miracle. Ce sont des jours où Nzamba kotonga kondima ba peuple nae, ba tunyon su bazana ba problème,
préparez-vous pour des solutions surnaturelles. Parce que nous allons célébrer Pentecôte. Et ça, célébration Pentecôte. Pentecôte, il y a na makelele. Donc, ça, semaine à makelele. Amen. Ça, semaine à makelele. Amen. C'est bien en portugais barulu. Donc, Makelele. barulu. Donc, ça, semaine à chimvundu. Il y a kotia makelele. Na makambo molimo mosanto akosala ke ata oyebana te Saint-Esprit akobetelo lisolo. Amen. Okoyebana bakoyeba ministère na yo, bakoyeba makambo na yo. Ndenge kaka salaka makelele memaka full. Etia makelele na ministère mutu moko oyo bato bakoya. Do eza semaine ya publicité. Amen. Bana nzambe pesi biso déjà soif to bandango ata na plateau. Papa lobi eloko moko, les justes peut tomber 7 fois. Mais elle finit toujours par se relever. Donc, conférence ezana pona ko relever na nous musali anzam pour comme un peu instrument ya relèvement. Pentecôte papa lobi Pentecôte eza makelele. Ya robana na nzambe yo surtout zana matadi banda déjà kotia makelele. Merci. Banda déjà kotia makelele pour te les premiers milulu ya minene eza ko banda déjà. Papa, sikoyo papa awa na Luanda. Matadi eza nango kaka frontière awati. Okati si noki okiti. Okoloba nini pona bantu mususu neti biso toyoki posa to landa yokuna. Bango bako yoka to lobela bango pata na portugais ndam. Po bayeba milulu pendezo banda le 1er au 8 juin kuna na Matadi. Acredito da forma que estamos a falar para dirigir aos irmãos. Apana olbana bana Matadi ke biso peto koya na délégation ya bato ba ko utawa ba kende kuna po bazana posa ko participer, mas também queriam dirigir a palavra a todos os que falam português que estão na RDC, na fronteira, por exemplo, Nokia. Temos Nokia já está quase há alguns minutos com Matadi. Temos o baixo o que Mbanza Congo. Todos aqueles que querem participar. Essa conferência podemos dizer, internacional, que vai começar na semana de dia 1 até dia 8 do próximo mês de junho. Então teremos conferência de manhã. O tema é o levantamento da igreja. Levantar de novo a igreja. E à tarde teremos a semana de Pentecoste. É uma celebração, será uma semana de muito impacto, que começa domingo, dia 1 de junho. Vamos encerrar domingo, dia 8. É uma semana inteira, durante o período de tarde. Mas de manhã temos 4 dias de conferência para os homens de Deus. Começa dia 3, que era terça-feira, e vai encerrar a sexta-feira, dia 6. São dias e nós vos convidamos a entrar em contato com o reverendo Janvier Seca, porque ele que é organizador. Os contatos vão passar lá. Aqueles que queiram participar serão bem-vindos e vamos receber lá e vamos participar para ser abençoados. Amém. Amamos a vocês. Se tem pergunta a fazer ou quero saber demais, os nossos contatos estão ali. Pode nos contactar. Para aquele que quer contactar o pastor Janvier Seca, também estamos a passar o número do WhatsApp do Congo. Vocês também podem entrar em contato. Deus vos abençoe muito. Merci pasteur, merci de Dieu. Yo quitté pasteur à lancer ka capelle pour na peuple Nzambe. Surtout yo ozana problème na poko wana convention neza tokobika pentecôtisme. Ya solution za convention ya solution yo oza ba problème. Oza besoin Nzamba relever yo, a relever famille na yo. Toko vivre makamwa minene ba restauration même ya ba foyer. Yango wana sengeli ko moni sama. Pona ba contact na biso, ba numéro de téléphone na ba WhatsApp ezo leka wana okoki ko benga lisusu pona kozwa ba précision. Papa Janvier Seca. Matadi balobaka lingana na français te. Eza conférence internationale. Tozolo ba français, venez nombreux portugais. Papa lo ba portugais, obrigado obrigado. Seja bem-vindo. Alors bato mususu pe balingi yo na Kikongo po ba comprendre moi malamu.
na Matadi surtout bana Congo Central boyo balobani benuku nini kuwa benukuwa papa lobana bino bampange nyonso Matadi betu mepesa beno mbote na nkumbu ya Yesu Kristo betu ke na evenement mosi ya nene yaki vwanda na église ya Memo na date ya le 1er kino le 8 juin yaki vwanda na conférence ya ba kisadi nyonso ya Nzambi na Shuka pe na Nkokila samuna bana nyonso ya Nzambi. Donc ngeke na Matadi pe na babuala yina ke pembeni na Matadi kumanke ve na programme yai. Mukena kulomba na bisadi nyonso ya Nzambi. Archevêque, évêque, révérend, apôtre, bishop, pasteur, évangéliste, docteur, serviteur et servante de Dieu, ouvrier na moisson ya Nzambe, beno kuisa, beto participer na programme yai, muke na kiminu, ke Nzambi, ke sala beto, ba mambo ya mbote. Merci, tikete Nzambe a swalokumo. Bandeko balandi tokomi penya na suka ya émission na biso La Voix de Surnaturel. Émission lelo to consacra ki yango pona o etali conférence pe convention ya monene o ekozana mboka ya Matadi à partir le 1er au 8 juin. Yango wana to sengi na yo oyo landi panza sango. Po ete tango oyoki place eloko ya malamu ezaloko ko bomba mpo na yo mokote. Amen. Panza sango yaka pena libota na yo yo pe mosele ya Nzambe eza occasion ya ko bénéficier ba ngolu mususu pona ko enrichir ministère na yo. To pesi merci na basale ya Nzambe oto yambi awa na plateau na biso. Na ebite soki monde de la fin ezali to bandi na loboko ya mwasi et papa na biso ambassadeur Kazinga sokoza na loko mo ya suko ko ikoloba. Loko tokoloba topesi mbote mingi na bana nosa Matadi surtout na bana Memo pour na organisation na basala Nzambe nyonso oyo baza na comité exécutif na comité élargi pour na bonne volonté ya kopesa main d'association na organisation oyo ezo sala vraiment nous sommes de cœur na oyo bozo sala que le Dieu du ciel a pambola bino tolinga pe kopesa merci na Papa Janvier, qui est ami d'Alliance, pour une invitation Oyo. Il y a payer le prix, il y a organisé Milulu Oyo, Nzamba Pambola yo, Apambola notre maman, Nabana Nyonso, Nzamba Pambola Bango. To sengi kakelo na kosenga ya suka que organiser ba Milulu ya minene bo esenga ka ba dépenses, investissement. Peut-être Nzamba ko simba yo ke okoki komema contribution na yo d'une manière à autre pour nous soutenir milulu mineno ezala awa na Angola kuna na RDC mutunyo sazolanda biso que vous voudriez appuyer cette œuvre, cette convention, cette conférence. Dieu va vous bénir. Soyez le bienvenu. Par contact il y a révérend Janvier Sekezawana, vous pouvez le contacter pour nous même appuyer na bino. Tolingi bino mingi, merci beaucoup. Merci balandi boyoki papa lobi musala nyonso milulu ya minene boesengaka ba dépense ebele yo o Nzamba touché yo ozana fardeau ya etonga ya corps du Christ église okoki ko contacter organisation na ba numéro ezoleka wana Nzambe akoyeba ko pambola yo na misolo ko contribuer pe na matériel okotia pe mutuka na disposition ya milulu oyo Nzambe akopambola yo papa liloba suka ezali. Ok, liloba suka ezali tolingi ko remercier promoteur ya télé oyo oyo ezali ami d'Alliance. Merci na yo pe papa pona kondima ba na plateau na yo. Tozo ko informer na basali na Nzambe que jeudi il y a le 15. Jeudi à le 15 toza na dernière plénière. Toza le 15 mai. Le 15 mai. Jeudi le 15 mai. Toza na plénière ya suka pour na comité na batu nyonso Matadi pour na toyeba ko sala échange comment tout ça là ba réunion technique ndenge ni mambo ko saela. Alors ça pasteur okomona invitation ko pesa melayo déjà bande ko siba kabuli ba invitation jeudi en tout cas toza na besoin na yo.
nazo konte na bino baninga bandeko eza musala na nkolo boya to sangana to tombola yango nzambe akokumisama. Donc ba numéro eleki wana tozana ba bosenga ya makambo ebele soki okoki ko contribuer okozala penza na boyei malamu pona esunga musala oyo. Merci nzamba pambola. Merci tika ete nzambe apambola bino. Merci papa na ngai na présence na bino na plateau na biso pe bino balandi nyonso tika ete nzambe apambola bino. Tokomi na suka topesi merci na ba technicien na biso kuna na sima tozalaki bongo na papa Alex Lukau na ndeko na biso José bano misapie pambola man tika ete nzambe apambola bino. Biso to kombo na biso ezali pasteur Claude Mukwama le charismatique ngai nde présentateur ya émission oyo tobengi la voix de surnaturel. Tika ete nzambe apambola bino tokutani na mikolo oyo ezali koya.